Suki oyo, modèle oyo. Modèle oyo nazwaki yango, tobundaki na kovo moko ya Lubumbashi. Tobi bo oyo akoganye atikali na kovo. Oyo akomokata suki ndenge oyo. Oyo akopola atikali kaka na kovo ya pamba. Nakoganye moto na Lubumbashi, mbala moko natikali na kovo oyo. Moto akosakataki nga suki oyo yali mama mi. Mama Koffi Olomide. Ntango azofanda na Lingwala, ye moto akataki nga suki oyo. Apesi nga mpe puissance, nga mpe nabandi. Alors toyeba yango bien ke mama ntango akataki nga suki ezalaki mabe te, mais nde baboti na ngai nalelaki mingi mpo batala combat na ngai te, meme na stade, meme na television balingaki kotala yango te. Natomboka na bango makasi. Pesa biso chance tomona ezo molayi wana. Mais na prefere yo pe otelema. Problème eza te, na otelema na yo. Otelema. Nde molayi te. Sikoyo yo otelema awa, nga pe nayala. Tobima mwa moke. Batala sikoyo biso mibale toza ndenge nini. Nazala ata mwa pembeni. Kobanga te, nakosala eloko moko te. Te, nayebi kosala eloko te. Nga na yo toza toza ba. Yo ozosala po nga nazala. Soki yo oza te, olingi okase ngai, okokase ngai. Ochotaka combien? Tu mesures combien? Tu pèses combien? 45, soki 45, napesaka 104 kilos. Le reste etikali developpe. Ça va. Mais est-ce que oza na ba préférence côté couleur? Oza na couleur moko esepelisa?